que na vie faut que non non so ba ke ba o eza monde moko awa ba chabiso tuko cha nani eza nani pas contrôler nani tala na opesa conseil est-ce que mukilo ndenge ça soki oyaki avant no beta tel ko pila mukili ko mona mingi de l'équipe sur roeba est-ce que ça comprend ngana ko tanga classe idée makama mukili pona ko kata makama ma école manene na yebite mais na makama ngana mona pesa ko yokinga te mukili ko marché te omoni nzoto abima mobimba me muta botola nzoto pouvoir ezaka mutu soki tolali makolo tala muki avanga na maboko senga na fungoli bisite bamotindanga ngafuna funga mpona tinda bango nyonso schéma ati soza comprendre compte technique schéma vie et puis mukindenge ezao na opesa conseil bilela kanga soki oza na age ya kobima kende kobetaka masolo apasi te pa ya bato nazopesa conseil ozomitikisa mafinga na yo landa baninga na kope bacola yo babengana bamona motambola pipa me kendaka maleme na kwata bino azoba bato nyonso kote kope eza ozwa ata 100 fois kobombo na kuna kolala na kimia na biso verité soko bibika mpoke totambolaka mpa bandeko tokenda mpa na bango oyo na esengo kotala bango mama tika nga nakenda mpa bandeko mama na nga nakanisi kaka kendeke tala bandeko na nga mpo eumeli nzoko nde nakenda kobima boyi bazotinda nga na français mpo ebonga. Oh, oncle, tu es venu vers quand tu es en français, maintenant il y a comment? Maintenant on s'est dit que hey yo, oh, maintenant qui est bas? Voilà. Non, banderomi va monter ma vie. Bokola n'a pas si bola n'a pas. Abongi ma muke oketa la ye. Akomi bana ngana ningate basangana bana makisis. Kwa bi bana ko batangi bi ko tangi to ka bo ko bonga te na ko ka batumuko ya. So bazo sangana ba même c'est langa bana. Bere Rwanda. Combien de familles qui la rankina ba papa o ba pesa bana bango avantage pour ba zeko tanga pour ya bana bani baninga or mukili compliqué ba tanga kite na courage bina ba manenza ba ba kinyoso lelo ba tona pe ba zuwa ba paro ba ma pe ba kufa compliqué la bana bana na la ranking wana yaka koje pa na bino amona ne bonyoko la yo bosabi so ndenge moko me misangi so kaka ye maloba ezate on senti que dans ndako to saba ndeko mengana komande boy ebele baza boko yono ba chaque fois bana misusu ba kiba balana ba pesa wenze ko finga ete atala famille faut bien que nos élèves à liberté oyo akozala l'aise ata sali que pour donner partie de coloté qui a qui n'est pas bandeko bozo pour se bona le pont menakati ya mazo soba so kutene za ko soda qui est guerre asoka ba pota likolo ko finga na mona mususu yo to ya mama na bino kosala ngani est-ce que tanga kufaka weba kangai tanga sala ba mbongo to mona ba tuwana tala yana ba tusuna ba ba tambola ko na peso conseil asila posa moki abongola na motema tema za na posa moki lesuka soka ke ndeli fera ke akende ko pasi ya fiele ki yana ba debele ba de musoso mona ba zore ngi ba de ne propre mais ndenge ba sundole lo ko ba poke na pays mo sa mopaya ko yeba. Donc moninga na bima loko la lipa futi. Depuis lipa futi, ateka makali moko te foma za 5 na ke na 300. Na bima futi. Donc monanga. Na yebisi yo vie za challenge. Donc ba kenga mona premier bagarre la numéro 9 à quoi ya PTT. Dans un numéro 9 match à Botini na stade idée. Numéro 9 match à 12h na terrain 0. Ça qui est le makulu. Koki m'appelle terrain ba tu basingi te. Ça na to chat. Yo boba panzaka selo kwa mtu wako atemi na katikati dala wewe macha quartier boba zote ndio babuko na matoi bukaye omona ke tension ke wango bukaye jo macha quartier pesa na carton rouge de bobo yeba si ça match batala mama tu se tobeta yo awa terrain netre yoso soka pota okoma boya mama sokola yo tika ngabo na sokola yo so bikisa pota na mabele e bikisa ka so yebiki bikisa ro cha pota mabele pota pe tali job ne ba isenga atika kana si sepo pota yo weza terene sakana a tu eza permis est-ce que mi seri ko to ba kufela ba parana mili ba ya ba tata masina mili pembe ba kona te oyeba so comprendre nga omona kakila tu eloko bo mingi so kibo bebe to kolina ashimi na makanisi bana mutasala ke loko te metala ba engagement mine ya otinderinga te na kobota mawite za ngambo yo
ozomona bana ngana moko tobonga te mais totianga sukali bato nyonso kolandi bango obima loka moto amatela vele ezanga chaine to pedale maokende bakofrene yo saka na yo nete ça comprendre oyo eza kwata okomi na aja kobima ti olengi na moyo tout eza permis nyama lokola furinga bima tika nzeta kita tina se combien de mapapa risikaka bato bakonya te pakufi na nsida moko mais abaluka mpe azoni papa ntindinga oyo na longi yo bongo yo moto bosaka na vie tala likolo so okoki te kufa na prie yo nga na fana mokate ntongo ti poko na baya lokola koi na te pena na tali koti nasuka lokola sipe ye lokola misi nga moko tala boso mikamwa boso bete maboko lokola sanga matanga nzoko mokate ezio na façon nyonso yo so de famille esobe nga de famille esobe yo tala oyimbi esobe so oliango misato ya mobeso minu ngai nandimi nala na minu ngai nalele tala epuis nazodefango nte nasobeli bana nakosa naozelaka bana ngai anniversaire tobayanga moko yo tala mbila esobe stoki yo mpe mpe naliango nakangi ndako koleka mpo osengi na fene yo kuta nango naopete batala beza chaleta boko kokola eza na misu leka nzela kokoyeba po bima ta litanga soki apembe komona makambo oyo awa saka na kokola epele bamibakisi na basalo batie baoni batentire ya pembe bali kokola na makasi lo bamisu bakomi nango bamisu bakosaka naza na aje naya saka na we monifi naloba chaque fois nzambe alingaka yo so nzambe alinga o te nyonso okufaka po biyoma oyo tosala ye netinga mama tika nzambe ato oyo biso opesaka nzambe foto oza motu mabe atosambelaka te nzambe atopriaka te aza na konti na yo atyayo satan molela alukaka biso yo oza kutu na ngambo ya nzambe te meti lelo na makambo nyonso otambola ntina baaksida nzambe akombaka kaka yo famille kutu balobaka na famille fali kutu oyo akufa po oyo aza ntina te soka bamoni oseke moto akosenga ye yeyo oza bisenga senga mais bakotala ti 2020 nzambe akotisi bao baza na baprojet batomboka mabebe akufi komo ozomipesa foti na peso nzambe atike mpo bato bacoli opo oyoki bango bai te nga moko nayebi te oyo naza nasenga mokili te batianga kotya nasala oyo nazosala esimba te na defisa nani na nga bayoka nga kilo azongisela nga nga moko nga na nga nazotambwisa nga soki nakokufa na nga nakobonga na nga nakokweya na nga nakokota lola na nga tolifelo na nga moko kolonga nazokende nga uelema botya otikakani ete so ozokompa na bamfere mwasi ne pene ozomona mobali te azosufrir ye tolalaka na etoko tokabwana bino olaka na éponge ta koswana chaque jour ese mwana nga amelata bandi 1 phosphantine bandi 2 amelaka mai ya mungu ana fufanga te koteba ti bapotopoto bokama mwana kokufa pa mais tande akoma kilo neti saki ya nsima elekelaka bino te tande mwana nga asanganaka na elanga tolo polele potopoto ekota mingi akoma makasi mayoka su muluke malile ya te ka mulungi na mulungi na vie soki oza na confiance ona mwasi no te kozwaka eloko te nzambe akopina mapambo eloko bomaka biso challenge ya misi so osa bavoisin elengisi bino oyo eza mokili moko compliqué jour moko bena otaka kote esimbi te naleki kotandeko nanga otaka voyage akabelinga kwanga na pokwa na oyo belokasi otele te nasimbi mponga moko ya mwa monene nakota na quartier boye bakomotunanga eske masu esemaki balinyani natambola boye nataka eske balinyani esemaki ndenge ningapi uwapesinga mbota boye eleki mikolo jour mosu naoti kope mobe nazoya beloka nalambaka nanga pokwa natali mpe namoni linzanza mingi esika na bino alokotana kilokati nasala ngo mombonda nasima na nanido apamba na nzambe nataka bambote komi ya français oh tu es de retour ça va naliki na kwanga bota balinye naliki na linzanza mingi bota français kati kati eza l'intimidation quelle intimidation yomoni mboko kozaka moto fiance yomoni nga nakoma ata nakanga ndako na se te me nabana natambolaka ndebela ya bafongola ete sozoko nayebisi yo eza mboka moko tika nga ata nalie ndunda apanga na bima na nzete balongola misu nde nasunde misu mine na sana manka na manka tala eza mboka moko esexi nga tala esexi na makasi okopani nalobiana naopesa bashemo omoni awa kwata mama opiaka vino foti te conseil napesi nga nzambe ezala courage
botika kofinga baninga mpo bomoni bango na nzela bomengo ndenge eyela te vi ya motu bakata yango lokwa alati te bato bayaka na vi alati bana barua tala mingi bakufa avant batika bomengo vi eza lokola mai ya kopo soki osimbi osopi na mabele na yo moto osopi ndenge okende esa batuti ezongela omo oyeba otyolaka bato te soki boyeba nde bato mingi kokama bango na tala nzambe aza komplike nzambe akotinda ozala moto ya mbongo malexio banzela voyage ya mbongo bato bakanisi okende paris moke mboka me na suka komisio motu munene nzambe akotinda kobala mobala moto ya mbongo mene ebandela komisio ndumba avant surtout oza bandeko mo basaka babonga moke so oke kuna okena kotala bango te obunga te mpasi balingaka te kotaka na lopango so omonika mwana yebo ya mbombango seke balingaka yo batongo na ndenge malamwana mpasi okaa seke ndeko mama ye yeyo mais soki okena na lopango mwana banga tokima seke balobaka ye te yanya bato bapena matoi batike mba yo mpe likolo nzala nasola biloko na moto maozonga omokosa mwana azokola azobanganga mingi ayitenga mwana yakoko enenenene koyeba yo lokoso oyo detecteur kama basi basalanga na okimela bifufuka wana poko mpe yimbi kolile ekoti na kolela wa nakomobongisaka masolo omotanga bakumba batakala mpo bapesa ngai naseke naza fami ayamayaka ava kupe soka ngai nalelaka tro nzoko na pembene na zala oyeba yo mpona bokisaka fupesa na mwa nte yo bishema te tala mboko oyo soki bikwata te kopingwama Pasteur Dieu, intéressant. Donc comprenez, cher internaute, Pasteur John, en cas de partie dans le plateau. Donc voilà, Pasteur John, c'est dans ce sujet. Nous sommes sur ma chez moi, quand nous sommes à quoi ta vie, il y a un moment où on va ça, le centre base de ma caméra. Moutou, Aza, oh, il y a une série qui est ça. Otika makocholaka difficulté ya mutu ata abeti to abeti te talaka mutu atoko pese mbote te talaka na misi selaka mutu na kati ya cercueil bongo tambwa na kombo na ye nazosofi towana bafamille bato mosusu baloba bilobaloba va mpo bamonaka tie baninga pamba lelo oyo ndeko wana ka azalaka pamba abonga na ye pete mazwamo esika mutu atyolaka ye okutu oyo asalaka ye mabe abosana soki azeleka komi kota ndako ne maakota soni culpabilité alobaka bilobaloba mpo na ye soki akota ata pesi etike kosala soni bokeba na bilobaloba ata na bonga te soki oleki na pesi omwa mai natike ekoki te ekoki mais tala avant fi ya motu otikama nzambe ajige nga ata nazangi ntina nakutanaka na oyo ekosimba na nga epuis na kopesa conseil ke na bafamille ata moto atanga te moninga libanda bokofinga nga zoba iletre natanga te nakokoma komonanga te eza ya solo mais chez biso bamonanga yaya ya solo yaya na famille azaka zoba te soki bamoninga seke solution eye kwata pesa valeur na kote bapesa oyo ata boke vini nga nake tombola ntambola moto akala bino likolo ya mbeto nga kitikola tondimbi te bino basosonga matembe tokoli te alors bino baalias ngai yaka tofana bana babimaka nzela komboka bamari biso ti batata bana bino baplace na ngai 14 biso kongokoba bino kotama na leta mpenza te bakala nyonso batv bino di etage nga kikutu to bavoisin te bavoisin sabla na kote bapesa oyo ata boke vini nga nake tombola ntambola moto akala bino likolo ya mbeto nga kitikola tondimbi te bino basosonga matembe tokoli te alors bino baalias ngai yaka tofana bana babimaka nzela komboka bamari biso ti batata bana bino baplace na ngai 14 biso kongokoba bino kotama na leta mpenza te bakala nyonso batv bino di etage nga kikutu to bavoisin te bavoisin soki poto nga na mati baliniane voyage te voyage biso ti tovoyage totikiki ebela nani yaki na amonela boni boni kopina alors je dis comme un grand merci à un homme très bien, David MK. Merci beaucoup à toi. Merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Merci à ma soeur chérie Félie, à Bata, compagne. Merci aussi à son mari. Merci à ma soeur de Chicago, la lourde, la suprême. Merci à toi. Merci à mon frère Tag. Merci beaucoup à toi. Merci à tout le monde en tout cas. Merci à mes soeurs Nelly Soso, Fanny Soso, Major Abata, Edel Capdolo, tout le monde, en tout cas je vous aime beaucoup. À ma copine à moi, Sarah la Katangaise. Alors aussi, la dernière chose, ma page basuka mpona bato nyonso batali biso donc conseil ya suka kaka oyo moto okokende mpona lelo
mais ça va trop dans le lobby, comment on a pas tout à ça important dans ce nom de Nzamachila. Au milieu de ça, importer la télé. Moi, une voiture et du moment où mais chaque rôle est déjà en place. Si on peut s'y confier dans le moteur, peut être si on est déjà piné à Bipapa. Comme on a voyagé, vous avez piné à voir. Donc, bon, si moteur, bon, ça peut piné. Si on si piné dans le moteur, on peut s'y mettre. Tant qu'on commence, pour moi, on a bien, on peut s'y partir. Tout à ça, il dit que ça va valoir le coup. Avant, c'est la remorque. C'est la peine à monter à pouce pour que tout va transporter. Mais ça, on comprend. Mais pas que ça va faire. Demander à tout à fait. Inga oyoza, biyoka yoka kanga mateo. Salé c'est quoi qu'on peut saler puis on peut ça dessus. Batela mbongo zozo ya passe. Le moins d'équilibre va tomber sur la mbongo comme ça va na vidéo. Pour lui va ça va faire mais ngani ya mbongo te ça va fola. Ngaote eh ya ya. Mususu kutu ça qui pana bangala tika 3000 francs parce que ya solo ye ke bana vie. Wana famille pauvre faut ça les kenge. Ola na ba zo peso pote te posa kopera. Ko lo kopero sanga ba ko chola kayo. Na vie quand elle a vie corner le coin était en placement na match sur ça en placement bien quand elle passe au chat ouais na famille pauvre ça il va bêter et na âge buso ba âge pour te frère mais papa ninja ku photo ku petit côté mengani muto après attends attends te ko pour ça te na so pena si manda comme leader foyeba mutu zonga shika na pesa conseil qui est ça quoi tu là ko bonga ba principe pour moi na ça pour la dodo ibele ba muso zoga zangi iti matama ne dile si ni kete bando tuna ba tondira ye mugili sika faina si descendre na sa ninyo yo saka pe ko funga biso na campagne d'évangélisation oye mtala yo bisaka na kwa yo biaya saka na mboko kela ta 100 francs pour moi na makambo tala c'est pour que inde wanga na bina 5 sabe mama na nanka comme ninga na tous les techniques on la nzala dinga partir à 500 boss na libu comme ça venait 100 francs on va souka les pas boutique à Miké les pas bien Moustapha ba Youssouf bateka ba souka la 100 francs de ngonga 300 bateka on a 5 on a takamo na kotambola ti côté boulangerie ça na côté demande ba fouti oui peine à 400 avantage tous les maçons ont fait une politique de repiler bien air du cola ma pesa yo savana challenger la tembe na tous les techniques nete ça se comprend wata et ça vient de mai oui, la famille pauvre, on aura mis salon de la maladie. On a fait na kombela nganga. Beaucoup faut répéter ka ba plainte. Ko tchaka tout mal à l'aise. Ya na plutôt tout comment. Non vérité. Tout le monde mususu. Là ça na ko faire ba parade de na zabo yete ba tout le documentaire ba ko faire là ba yo on l'a pas yo. Ya. Et pas ce quoi là terre. Sakan, ko pikwa mayo. Kala pia ko mukele kelanga. Na meka chemise comme le roi du baya. Et quand les communes qui ont bien connu chez Bizébé, vous voyez pas. Parce que on dit mineur comme on a quoi ça. Vous tenez récupérer, est-ce qu'on a bien la guina? Vous voyez pas. Ça gagne bien. Si la madame ça, vous voyez pas de bon sérieux. Vous pourrez calmer tout dans la salle. Quand on se dit dans la petite fenêtre, dans les gars de quoi t'as dit ça là on sait quand on sait pas c'est plus mal à ma côte. Nous sommes séquents quand on démarrer. On sait pas. Ça gagne. On cadre les gars on sait que le monde n'a pas couché bébé à Koufa mais j'ai les cailloux je sais si là parce que pas Koufa pour faire son monnaie on est de l'équipe population mais pour faire son guide beaucoup pour faire film mais ça m'a pas alors je dis un grand merci à deux de mes frères Samuel Sakouya docteur à moi-même je dis un grand merci à ma tante chérie, merci beaucoup. Merci à mon neveu. J'avais fêté hier son anniversaire. Merci beaucoup. Guide en taille à ça. Merci à toi. Joyeux anniversaire d'avance. Alors, au revoir. J'espère que là, ça va se passer. Donc, on va se passer. Demain, on va se passer. 75 18 WhatsApp pour les pages. On a mis sur fort, on a caméra de la chaîne, petit traditionnel. J. Koba na mono pena uzana grand pendano ki. Kama c'est qui pour na grand pendano de batakwata. Bakakata liko kwa defense bango. Kama kitu na yuko tapini. Na omi kitu kwa responsibility. Vraiment ça va prendre la chaîne de MKDM. Tout le monde a fait ce qu'on dit massivement. Na oyo se balanda basi na yimo ko diso basi ma na deli for ma
Merci beaucoup. Alors, restez toujours en sur la chaîne FKND TV pour remercier Bakria et Asiba pour le Minabino dans un nouveau numéro. Alors, restez branchés. Que Dieu vous bénisse. À très bientôt. Bye.